Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa Service Traiteur, chef Katika Pesa na États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV. Nyonga bato ba changer. Eh, nyonga bango ko. Okondimela ngai te, o mateya moko teti. Te, afa ba nyonga. Nyonga. Surtout génération ya lelo. Nalobi génération ya lelo faut konyonga. Tika faveur. Eh. Obomba bagoyigoyi bakoboma noki. Tika boye. Namona mama abota bana babomisa ya 20. Soki abotaka na ye te nde akufa noki te. Yoka makambo oyo. Tika boye. Eh? Moyen. Akoma kofinga mère na ye na père na miso bamasi. Eh. Père na biso achora. Mais nani akolisa yo? Ye. Moto abomba yo mama wana. Moyen. Oyo asalela yo ntina 30 ozongisela ye 100 francs. Ozoka ba engagement libanda soki oyini moto atelako na kasho. Ye. C'est ça. Mais mpo na kofinga na miso ya bato yo. So yo moko nanu kolo yo via kofungwama yo. C'est ça. Ozofinga mama na papa esika bato baza te, Nzambe ayoki. Ntango azotala moto aboye, okozala kaka waya waya. Banda bochange bakombo ya bana ba Rodrigue, otali novelas opesi mwana Rodriguez. Seka sepesaki yo Romario, Rotabertin. Obebisi mboka. Mama aboye atolobaka, eh mwana nga basalaka mwana boye te, ah mama nga na oyo génération na biso. Otalaki film nde bakangaki mwana couche na ntomelas, bando okanga mwana obongo. Mama azotalaka ozobebisa mwana lokuta. Ntango danger koya mwana asali boye to adaye, mama azwi raison trop tard. Oyebi ke bamama lelo balingamaka te mpa bano bango moko baboti ya basi. Oyebi yango mpenza. Pourquoi bamama lokola batangaki te, bana batangi bamoni bamama zoba. Bapasteur baosaka bino, bapasteur baventilo bazolandaka mbongo, bakosa bino baprophétie. Première prophétie nga kolonga fo nabimisi nga na moi te, lipe eza te. Tika boye. Yo nga na témoin. Prophétie nyoko oyebisanga kokola na ngai eza Nzambe. Bapasteur ko batindi. Biyoma na kombe bato balatanga misapi Nzambe atikanga. C'est Yo ça. kopesanga prophétie nini? C'est Ngo bakiselanga ça. nini? Yo ozali na prophétie ya malonga, famille na nyonso bazwi. Bateya yo yo bongi tota prophétie nanga. C'est ça. Oye nzela moko. Eh. Ola mokili agangela bato na église te. Agangaka. Apanzaka bato. Apanza. Nabima na lisumu te. Te. Oyo bakenda mema ntie bakwea te. Bakwea. Andoteka bandeke na nga na église kolo mokili apanza ngo na kwe na kweya. Yakenda na témoignage malamu ti lelo. C'est ça. Ah, sakana. Se mo mbongo na nge kweya kolo mokili apanzaka biso na église. L'église. Nde omona tikala piaka bana bazokola su bete mpo na koma piaka piaka. Eh. Ba pigeon na nga fa nyonso eke. Ekenda. Nakolo mokili apanzaka oza foti wa Wapi? mokili ya ba Ya bango. osakani okufi. Bateya yoyo. Tala. Katika Pesa TV, boyebi etiseur na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota ba state ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur, Katika Pesa aza wana. Aza pe na chaîne na ye ya télévision Katika Pesa TV. Ba oyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na ba fête, ye ase déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin. Kuna miyibi bazalaka te, oyo ba jeu moko boye te ezalaka te. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobisi ye de la part de site ya Kapashi, totalaki spot, en tout cas a réduire ba prix. Mpona ba service traiteur na bino, fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire, Katika Pesa aza wana. Bobenga ye na ba numéro oyo totie wana, boluke na ba page na ye nyonso et puis bosabonner na chaîne na ye Katika Pesa TV, bozala déçu te. Voilà. Moyen. Akoma kofinga mère na ye na père na miso bamasi. Eh. Père na biso achora. Mais nani akolisa yo? Ye. Ye, c'est ça. Moto abomba yo mama wana. Moyen. Oyo asalela yo ntina 30 ozongisela ye 100 francs. Ozoka ba engagement libanda soki oyini moto atelako na kasho. Ye, c'est Mais ça. mpo na kofinga na miso ya bato yo. So yo moko nanu kolo yo via kofungwama yo. C'est ça. Ozofinga mama na papa esika bato baza te, Nzambe ayoki. Ntango azotala moto aboye, okozala kaka waya waya. Moyen. Yango omoni ebele église angani te, bokoseli ba pasteur. Ba pasteur baosaka bino, ba pasteur ba ventilo bazolandaka mbongo, bakosa bino ba prophétie. Première prophétie nga kolonga fo nabimisi nga na moi te, lipe eza te. Tika boye. Yo nga na témoin. Prophétie nyoko oyebisanga kokola na ngai eza Nzambe. Ba pasteur ko batindi. Biyoma na kombe bato balatanga misapi Nzambe atikanga. C'est Yo ça. kopesanga prophétie nini? C'est Ngo bakiselanga ça. nini? Yo ozali na prophétie ya malonga, famille na nyonso bazwi. Bateya yo yo bongi tota prophétie nanga. C'est ça. Toye nzela moko. Basengi tika na kiti ya liboso so bata nsima babanda bisi na yo. Tala, nalobele makambo soko oyoki nga. Basengi tika na kiti. Obike bato mosusu baza na bongo. Akoti pena na bisi pena ko. Basengi etike ozonga. Donc oyo eza bashema soki oyoki. Shema. Zonga mpenza fanda cheke. Comment ozopesa yo moko faute l'air eza? Vraiment. Comment moto akomi na ba 70 azoboya liwa, aza na souci ya kobima kende luka mosala? Comment papa 74 bapesa ye passion, asiliki, abi nzoto nesengaka abima? Asalaka. Mais yo na âge ya ba 24 à 30 ans. Moyen. Okenda mitasa motif moza na mwasi otya mpe zemi. Moyen. Olesangisa elo kaliki na bafamille. Mercredi na oke kota bumbu kosenga tata mwasi, vendredi na oke pa ya na nji. So esali un mois, lokoti dossier na poto, okosili ndoka poto, ozobela po bata poto bakoka fièvre te. Bakoka te. Na batanga esalaki nga sama, soki ozalaki te koto nakangamaki. Leka mbangu 50 ntango ekoya aluki mwasi aza na zema, asimisi yo $10, 40 nyonso na bar, abosani pays. Nayebisi yo bavérité ya Kisasa, baaventurier Kongo koyokela motu mawa te. Tika boye, pasteur. Naopesa conseil. Oh. Bondimanga te, nayebi makambo ya mike. Donc mawa ezala te. Mpo to ebonga na motema mabe, me tokumisa yango mingi. So motema malamu elekaka nde mpo totika loko Afrique. Ndeni? Ocomprendre, bakanga bato mwinde, basaka bango likambo, bakati bango ebalebale na masuwa mabaya ye wo États-Unis alibo bando simba kuna kosala. Soki otali, azonyokola bato oyo Nzambe asali, me babongisa lelo États-Unis, motu to alula ku kuna. Tala mboka ne bima numero 1 na moki na mokili. Banyokola bani? Baninga. Bazwi lokumu. Boboto ya Kongo eleka mawa, mawa, mawa pe elala. Otala motutu matama yakoki yakokita na koliela wa wapi sakana. Makambo naloba. Ça. Nyonga bato bachange. Nyonga bango ko. Okondimela ngai te, o mateya moko teti. Te, afa banyonga. Nyonga. Surtout génération ya lelo. Nalobi génération ya lelo, faut konyonga. Tika faveur. Okobomba bagoyigoyi, bakobomonoki. Tika boye. Namona mama abota bana, babomisa ya 20. Soki abotaka na ye te, nde akufa noki te. Yoka makambo oyo. Tika boye. Bana moko boti singa na kingo, oleka boye mal à l'aise. Namona papa na babi te, tolonga lupango, tokende voyage ya mboka, totikela bango. Ah, mais moto asomba, papa akimi ndako ye moko asomba po oyeba. Bazali. Nayebisi yo, baka wana eza. Bakoma koregretter, papa na mama bakoma koregretter. Namonaka pena pasi babi, ah, oyo pena mwana ngai, babo mwana yo, ah, eswaka ye soni, akokimela wapi sikoyo? Nini esala boye? Ye moko mwana ndenge ogatele mwana kani na soko jour wana, keba, komema eleka te, okotike na danger. Kolanda bacaprice ya mwana, akomi kokoma mwa mayele te, akomi na lero, faut éducation ezonga na base, po atamba na structure. Na mama oyo aza challenger, soki emonani yango oyo apesi ngai yango, po soki atie libanda oyo eza te, alenga te, sinon akokufa avant l'heure. Likolo bacaprice ya mama, amoni yango te, ake avant yango. Moi, faut ozaka kwata vivre lokola neti mutu moko akenda guerre. Ere mo mbongo eza, molambisi mbimbi ya dega na bana bazotala mama, mama olambi nini? Bolia. Mama biso azalaka bongo ko tondakole mabe. Nga nakuta nyonso, biloko mosusu tofanda boye, bapesa biso omoni oyo nini, makasa ya citron, batiango kaka na moto, batokisi, batokisi na nini boye na makema moko pa bomelaka oyo, soki masangole, soki bamena bankombo moko boye eya joka nde obela fièvre. Soki ozomela yango lokola na Vicks, etonga biso ti lelo, bakotonga no tonga biso na bomwana, yebisa yo babiloko wana tu yango. Moni ndako ezalaka na bakoko, bana babelaka mingi te. Sikoyo eloko wana tokimisa yango, civisme ya Congo ebwakama, tokota mindele. Banda bochange bakombo ya bana ba Rodrigue, otali novelas, opesi mwana Rodriguez, sekasi epesaki yo Romario, Rotabertin, obebisi mboka. Mama aboya, tolobaka e mwana nga basalaka mwana boye te. Ah, mama nga oyo génération na biso, otalaki film nde bakangaki mwana couche na ntomelas, bando okanga mwana obongo, mama azotalaka, ozobebisa mwana lokuta. Ntango danger koya, mwana asali boye to adaye, mama azwi raison trop tard. Oyebi ke bamama lelo balingamaka te mpa bano bango moko baboti ya basi. Oyebi yango mpenza. Pourquoi? Bamama lokola batangaki te, bana batangi, bamoni bamama zoba. Moninga mwasi akosepela na toli ya camarade na yo kango makasi koleka mama abotani. Génération oyo. Bakoma bo po ani? Oyebisa yo ndenge mokili kei. Bamama bandimaka su bana. Valeur esile pa babana bango basi. Yango soki abima abeti tour na $50. Asimisi mama 5. Mama mpe soki atali mama osanti ke mama azaka mama. Maloba malamu akoyebisa mwana mama mwana apesi ye mbongo andimi. Mais asanti ke makambo na abomba na motema ekopesa mwana danger lobi. Soki alingi aloba ah mama mama azota soki nalobi mingi akopimela nga. Papa na bango mpe abela kota ndako nakoma kovivre kaka na mwana. Mais nzela ozwa na ba $5 naboyi te mais tiela yango ekenge. Tala tala ta te mama mais soki moninga telefone pa my guy mais ma copine, ma copine eh oza akimi kutu mama lisele jamais aloba ata mama esquisse. Ah mbango akimi mama azotalaka eh danger danger aki afandi kwa canapé azoswa na telefone makolo asimi manzaka erere abwaki likolo ya kiti erere aseki alai na mbeto eh tokotala wana kati pe paka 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 foin tobo kuna shawarma oyo echangeaka bandoto aye retard bolalaki na pondu na mikungu oye bapondu bapongi wana olali boye ndoto ezoki lokola bitumba mpo oliaki mabe otaka be moto akoti boye shawarma epande ntina bachambre ndoto elati nzoto lokola mi prophétie oma ndoto ekomi okati ya prince ntango ofunga miso boye eh, solo outi wapi ntango obima boye eh, ye wana Sandrine aye nango 17 ans shawarma okosimbele fimbu jamais Olaki pondu saa musuni. Shawarma eye. Pe muta liboso yaya yango 2000 kutu senga nga ya mapa na butu bofuta ya. Yango oyo. Un time moko leki no moko ya moke obandi su songeur na ye. Kolingaka ndako te balingaka oke. Omoni ndenge ezali keba na ya filo. Omoni nde bango tu baza. Nzambe nayebisi yo keba. Ozalaki ta Baza mabe basilisi yo loposo. Vraiment eza place te. Eh bango baza nde boye koloba nde ngai eh. Koti na shawarma. Tala. Kobeba mwana nyonso yango wana. Congo totikali kaka boye. Biloko tomona yango lokumu. C'est ça. Tozo créer ba bombe à retardement. Yango ekomi lelo. Toza na place moko tokokoma aller non retour. Si si. Kapasi nzeto esi etengami mpo bazongisaka mpasi. Yango omoni bakonzi bazwa part ya koredresser génération. Vraiment. Ba génération esimbaka na fimbu. Poto ebongi likolo ya fimbu. Vraiment. Sa fimbu poto ekobonga te. Train ya Matadi esalema mpo bato bazalaka na loi mindele batiaki oyo bato batobola mabanga Matadi elekaka mabanga Matadi bato batobola yango mashini te bato na bapioche tika boye o loi nini c'est ça oyeba siko lelo facilité ekoti mwa likambo ke tika bana nga tika bango boye mozobokola bagoigoi babima baluka mwana nga basimbaka ye te luka métier esala te ya 100 francs te teka rien kaka bana babe naoyebisa yo okoremarke moto akobima libanda discussion na poko ayebi kote makambo esalemaki tazo deklare fuku mpe so amoni moke asiliki bino bokomake ngai lopango oyo bino bosaka na nga po fufu bokotikela nga me ndenge bapeyaki mbongo azalaki te makambo mosusu azalaki te nazogangela fufu ondire ekolo ndako vraiment mais père afandana na mare kazo bamama koyebisa babana oyo bakeba na ngai wana baleki na basi bakeba na nga mote batielaka fufu oyo yango te nga so bakontinue mpe moko kolongwa linwa mandat d'amener deux leaders na kati ya kiti moko ya bokonzi vraiment deux leaders deux leaders papa na ye na ye papa alobi a ye na mpoka azongisi b ozoza tano oza courageux rien ça nde omoni na sukasukaka soki atambolaki masolo avi mingi ekoti ete na suka kati afandi ya papa aku akufa toteka palo aloba no makambo miki moni ya mese Congo eza na potopoto ya kosakana te moni kapasi pesa verrouillement na vie kofavoriser goigoi te vraiment apesa conseil makasi tambola na ekenge soki opesa motu vie kembisa ye Pourquoi kolo mokili basala nzambe oyo aponaka balekaka na kwata fo bamona bolamu tala bible bandeti suka moko amona bolamu ya te tika boye moto alingi amona bolamu Moïse okoyi na ndako ya roi pourquoi alongaki kaka na kiroi te mosala ya nzambe monene leka na désert yo talaka mwana oti na ndako ya roi asukolaka bibwela bato omemisa bango bamai c'est ça après bandu na bano polele tout le mosala ya nzambe afa koma na esengo fo aleka na kwata soda nyonso afa kende guerre fo aleka mama na entraînement mpo na guerre aza na spécialiste akotiaka kotire lelo tomoni kolambiki na ntongo bafungoli église place aleki oyebi te mbunda ebetami bino bato ya boboto mabonza bando kosi ya kutu passe makambo na makambo alobi te eh, eloko olobaki na ngai révélation eyaki ye namoni movema awa bano bapolele yango mpenza ngai na eglise nazwa bano polele nakendela motu te nakoma okende nde nga moko nga te yanga nakoyoka koloba kutu na ngai te ke bakokabela yo kobong nga moko nde nakobongisa nga koloba nga makambo te nakokima yo tika boye. Ngai nde eloko Namoni lipamboli liboso. Nalingaka ba profession okomisaka goigoi. Eh, frère Joe, yo mpenza konginda eza na yo nakomi go goigoi. Kopo te obengaka kopo te, ngai na mutu na mokila te. Ngai naza challenger. Pasa Nzambe ayebisi ngai 2001 ayebisi yo te, Nzambe aza ya biso nyonso. Ayebisa mpe ngai Ayebisa ngai nde abomba ngai na vie, mais koluka ngai yo moko yeyo. Apianga nde maladi te mpo na attaquant. Yango moni ngai na boya nga. Tika boye. Nga na nga totombokaka na nga. Heure dimanche bosepela na repos na kei. Soir nazongi. Ok. Na poche. So omoni nga tala zoba, bitambola tambola. Mama, bato tu baotamba na Kisasa, moto moto aza na raison azobimelela. Oui. Apesa conseil. Yango kolingaka pe te nzala na yo ofungolaka monoko obetaka masolo papa Kristo likolo ya pasi Nzambe akoboma onoki. Sika boye. Ezalaka bongo. Alingaka te eh. Soki ozobeta koma yo lokola nga nga lokola ye moto asali biso nyonso Nzambe. Pasi na obetelaka bato ebele bayokaka Nzambe azotala azolembisa bango motema bandima nga. C'est pour nga napesaka lokola atalisi pasi aleli mingi. Akende. Omonaka te yango akufi nani akufi yango mercredi alekaki awa koyebisa nga makambo na pasi. Na bato bakufa kaka yango alelaki mardi on dirait ayebaki oka te on dirait ayebaki baleli baleli bawumelaka te kende baleli tala Kisasa la plupart bato bakufaka baleli tokutanaki ne jeudi te kutebisa nga bango moko ya boya nzoka nde bongo oh lala soki nayebaki bango wana baleli baleli tala moto azokembalelaka takufa wapi yo na bimi na ntongo kwa na manzanza na ndako konyoloka maliaki te tali mebendani lokwa akenge kata kwa zuco nake nano awa nazoya o nani robo abetaka pasi te akokufaka jamais. Nzambe alingaka bato ya boye très prêtre courageux. C'est ça. Azangi malingi ye tikani tika umela na bikendeke namonaka zongo palo bokuna esimbi pe. C'est ça. Okamaka teke bato ya bongo nde babetaka masolo bato bakufa na miso na bango ba patron. Akabela nga 10 $ seri moko batie akufi na kamwe vie oyo. Azaka mokolo makitsa bomwana likolo kozanga comme ça baleki mikolo. Vie otia deya na kamwe mais ye mokolo. Moyen te. Bakufaka te. Vérifier bango batilaka ba doyen na quartier. Abomba pasi okoka kifunda. Soki ozobomba pasi okokufaka jamais. Na livre ba secret. Ok. Soki ozaka bilelalela po bato tu basouffrir. Comment babeti ya bango pasi yo yaka. Surtout soki osambelaka. Kapa soki osambelaka. Obeteli opasi obeteli opasi nzambe akotala azosala nga propagande mabe po bato baboya kosambela. Longola kuna. Frère akei te, frère akei. Ngo yo. Biso nyonso kolo mokili. Ah, c'est ça. Tala Bible tu batamba na pasi kozanga bana tu bando baka positif. Positif. Naza bien. Naza bien. Nzambe atali courage ye. Mwana zwa kende. Asopela ekokina. Po yeba makambo na oloba. Musuku takuta atiki mwana ebembe na ndako. Batuna libande na bite mwana aza bien. Atembeli kaka basala Nzambe. Tiba sabi zongo okuta de alamuki. Azonga pe pa alamuki. Positif. Jonas ko tambolaka na positif. Tango biso tu toleki na bapiaka ya zéro. Moi sans façon ebimi positif. Ngako tunchiki te. C'est ça. Kwata. Kwata na kwata. Toke kaka. Ene naza. Ya bien. Ote courageux. Maman na meme masa umela positif. Nzambe tete akende kaka. Shema. Kapash kobetaka masola négatif epa bato eleka 5 te. Okomitanda okenda fa. Okomitanda. Ofungola makambo seri même betelaka nani aza nani mpo kobakisa un plus. C'est ça. Yebisa mama apesa conseil. Yebisa pile botialaka ne bakope bajoba nani mpo yebi ke eh tokende na be. Mututu kaka kolobaka te. 1 valeur na yo ezosila. 2 osambwisi Nzambe. Oyenda chaki yo mokomi compétent. Orotalela yo okoma betela ba bato. Bato na pe tu batiaka elika na Nzambe. Parce que yo oza wapi? Kam na bino. Oza wapi? Aoye biso schéma. Ya pete. Ba bakutu ba aveugle, ba koluka lipa. Moyen. Handicapé azanga makolo. Akati ya Brazza soki badindi moto liboso kokufa ye. Mais andima asala 4 tours ya Brazza koma pe na boutique. Pe bapesi ye kombo ya yaya. Natambwaka na velo. Oyo soko bandi mbango ati wapi kolemba te lokola athlète. C'est ça. Omona nzela mbongo ali pomonaka te. Koyeba makambo ya bato na quartier na moto okangisa nyonso. Nyonso. Oyebi tous les makambo elekaka na quartier. Oyebi tous les balabala. Mais mpo na koluka kopesa vie raison oyebi te. C'est ça. Osenga champion. Omoni mobola soki akufi piaka, bokunde na cercueil ya malonga te. Tika boye. Okofavoriser babola mosusu balula esengo na ye. Ah! Oyo akufi piaka, bapesi yo 1000 dola, kende osombele 3 mabaya na wenze ya mombele ya baplanche. Babetela ye. Eyaka na oloko kotonga ndako. Soit si ya meto, senga pakolo mafuta mbila, okata yango mpenza boye. Aba bakende na ye morgue, so ye mesure ata na liputa mibale. Tika boye. Osala ata na mètre te, luka liputa mpenza, mesure na liputa molai na yango. Bango bake morgue, ezokata mabaya, osombi basete na to na tomba. Na Matete. Na Matete, betele mpenza bakama oyo ya nani, ya mowei. Oyo akoloba pion azalaki batiki ni nini, kutu na mawa nde tosaleli engagement. Amemi biso mbongo po tofuni na ye, asali rien. C'est ça. Nayebisa yo comment mowei akufi piaka, babimisi 4000 dola, bakende osala dépense ya 3000. C'est matiki ça. Bana 5 na mwasi yoka bakisengi mpe bembe ememi mbongo mpe batikali piaka sia na bana makambo ya mike. Mobola soki akufi, boprofite na mbongo ebima na matanga, ekomi lokwa yenda apesi bino, bobanda fond, bokunde na 600, eleka 600 te. Tika boye. Cercueil ya 200, bokakola. So botike na morgue, babokopesa, bokineli bango ebembe, bino mo bokokunda, bokesala matanga na nda na ndako. Napesa bapiste. Yango ko. Bosombele mpe libula malonga te. Oyo mabula kote ekomi cher, bokende zamba zamba ti kota miteni, bomonaka kota bacimetière eza te ya mboka, mpo eza kaka cimetière oyo bakundama, baza kaka bato. Botumola, bomamika ye wana te, ofele kende tosi okundi ya biso nini, bibembe kufa na nzela mai, baluka yango. Moyen. Alors yo nde nani? Oyaki na nini? Otiki nini? Mpo kee na nini? Na nini? Ndenge oyaki, ndenge okozonga. Kutu na maboboto tokongoleli yo, bozwele mpe desa iseti mibale te. Ayebanaki, est-ce ayebanaki? Desa iseti moko. Bozwi cercueil ne, bokoti na makolo, bomatisi makolo likolo, toke boye lokola ezobula na ebembe. Tala. Namona yango. Ayebisa yo biyaya. Ebula mais so otali boye. Ake na méchant. Tala na bana makambo moko danger. Na basepelisa bato banginda, batiki mpe biloko. Nayebisi yo Kapache, okondimanga te, za na leki moko ata aza na aventurier, mais soki apo asenga bino, ezalaka mpasi. Osanti ke leki oyo abundaka. Naoloba na yo, faut santi ke non, oyo aza attaquant. En tout cas moto akopuse ye, soki obombisi epa ne 10 $, okoti nyongo ata na yo te, na bana akosauve bango, po azokende na nzela kozwa. Kozanga na ekomelaka bato nyonso. Jamais moto alamuka na ntongo akomi mvwama. Tuna bato baya na mokili, bakuta bomengo, baluka, bamona, bakoma lo baprêtre, bakendaka mpe na eloko te, mpo ndenge toyaka, ndenge tozongaka. Tu tokutaka na mokili eza théâtre ya vie. Ete so ozo comprendre nde yango. Sikoyo soki ofavoriser na bato bapenda, okoti mbo mitif mwa terrain na osomi, soki otongi, ntango azotaka, azokumisa yaya, nzoko azotiela yango motema, po aza goigoi. Mokolo yaya kokufa, moto akobotola nga o naloba no polele. Ke bana goigoi, soki ayememaka bana nyonso, soki ebisaka mwasi, nomoni ndeko nanga mpenza nde yeyo azokotisa motambo, kozala partenaire, mpo moto akosala kana ya liboso. Yebisa eboni baprésentation okoa na ekipe boye, naseki na nazoyebisa yo, yebisa non stop. Yango ezala kaka noko wana nde abandaki kaka noko akomi boye. Nayebaki. Na nsima papa. Azalaki na nsima papa. Yango moni, keba, bato wana nde bofavoriza bango. Tomi na l'heure oyo ekenge trie linga bato tu, me kozala na mawa bato tu te, po oyo akela bango, soki oki mawa te, yo koka mawa ya nini? Naleka Nzambe na boboto. C'est ça. Sakana boto nanga frame. Nayebisa yo mama. Akela bango kuta benda frein. Nayebisi yo. Azonga. Contrôle technique. Courage no mosusu omona osalelaka malonga te, ebele bakokuluka suwa pamba. Tala ye mpe goigoi oyinelanga sikoyo, yo kuta ozwaka te yanga, soki oye na pia na piaka moyinelanga ni nini? Batonda na famille, bamama ebele basimba na balabala, basili matama. Soki otali bamama no bakolisaka biso, soki otali bakoma yengayenga kaka bandeko mobali na ye abokola, bakola, mobali akufa, baranda ye mauvais service, batalaka ye ya litio, bazelaka nde akufa, baya kobimisa balokumu babombaka bango na nsima baliwa. Omoni mwasi oyo akufi, abomba biso na bomwana, oncle na biso nde alesaka biso, mais ntango mama ngo aza azotambola na maputa, koma bokola bandeko kutu balesa bango sa parti pris, bakoma bato minene, nde azanga famille. Vraiment. Biloko na otangelo yango. Ingratitude ya mokili ekosilaka te. Yango omoni boboto na yo, soki olekisi, okokufa na cimetière. Ebele likolo ya boboto bakundama. Pourquoi motu mabe awumelaka? Nde mpasi boyebaka te, motu mabe awumelaka te. Motu mabe batikaki mpo structure ya vie ezala kembisa bamisusu. Tika boye. Ah. Pesa bololaka bola fete, bato ebele bakotikala nzala likolo bato liboso bakotoka nefu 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 buti toka nefu buti toka. Bato baye ebele, ozokaba na loyenge, moto astrict eza trois buleka kende ti bato bakoka ayebi okabola bato tu bakoki kana inayama fete okomi bien. Boboto eleka, napesa schéma, napesa makambo ya mike. Yango mpenza. Kolo mokili agangelaka bato na église te, apanzaka bato. Nabima na lisumu te, oyo bakende mema tie bakwea te. Bakwea. Andoteka bandeke na ngai na église, kolo mokili apanzango na kwe nakweya. Yakenda na témoignage malamu ti lelo. C'est ça. Sakana se mbongo na ngai ekweya, kolo mokili apanzaka biso na église. Église. Nde omoni natikala piaka, bana bazokola su be te mpo nakoma piaka piaka. Bapigeon na ngai fo nyonso eke. Ekenda. Ekolo mokili apanzaka, ozwa foti wa mokili ya ba osakani okufi bateya yoyo. Tala, Nzambe apambola. Vraiment. Yeba mokili oyo mboka challenge ya tembe yo biyaya. Na sambo oyo. Nayebisi yo. Nazosala. Tala. Bazokamwa babi oyo mpena. Challenge ekenge ya vie. Vraiment. Oyo mboka te napesa bapiste clé. Ya kosakana te. Mokili eza très compliqué. Oui. Bolamu mosusu omoni na yo na bato eyaka Nzambe. Vraiment. Malamu elingami te, okoza boboto ntina sans kobimaka azoba bato. Ezala bongo ko. Malamu ozosala bato ezanga mibale te, bato eyaka kocritiquer mpona batala malamu oyebisi bango babandi critique. Critique bosala ya nini? Ya nini? Eloko na moko opesi nga ata 100 franc te. Nga moto nazwi chance ya kotransmettre yo makambo, ozwi sagesse, ozwi vie, mozozongisa ya remboursement ya kofinga. Ingratitude ya vie. Omona tanto na makambo olobi aza na kati, soki oyoki change. Change o change. Bataki sasa. Vraiment. Bakowela kotya mwasi zemi, babokilo kaka ya mwasi okangi ya lupangu te, baye kaka kotala ye, bazongi ma bando tombokela mwasi, bayaka wa te. Bandeko ya mwasi, ata Adam kutu, ata Adam azwa mwasi sa Eva, nazali kotosaka me banyama, soki bino te nde mwasi oyo aye te, mpo namonaka bino banda kala déjà de dede oyo yanga mpe aye abetanga solo na balion. Na bana makambo mike aotomboka mpo mwasi bandeko ne baye oyo bamemi ye dépense. Et puis tala masanga ya defi, 3 bouteille ya masanga na de ya sucré, nde mobali na nsima to okotinga perte, otianga na perte, bayaka suite afa bien fo babengaka ongele député libala Kisasa makambo makasi. Naloba na yo, libala Kisasa baa mpenza très compliqué. Yango omoni na vie, ndeko na nga mobali. Vraiment. Conseil gratuit: vie ezalaka mingi na maboko ya mibali. Mobali oza challenger, pays toza, oyebi moto akoyebi biso aza te. Moyen. Conjoncture yo moko oyebi, age na yo kobeta lisolo to yo moko ye. Oyebi. Okokosela ngai 12 ans, 14 ans, motema okomikosa te. Ata okata mandefu neti ngelo nge ebatama na nsima nini, me matoko ele koyaka, yebake tookende na konuna. Vie, yeba yango, kobonga eza to bamilio na banki te. Kobonga eza oyo kozwa, soki opesi yango raison, esimbi na yo, obongi. Vie eza bongo. Tambola partout, omona. Kotala classe te. Namona mutu bana 13, soki otali mbongo na ye malonga $300, mais eyebanaka te ke apiaka. Mais 300 wana mpa mutu mosusu bayaka misato, bazotinda yango, basala likambo moko, baboyi kutu retour. Esili. Mais kende otala bato yango baya na foi, mbongo ebele, babetaka tolo mal à l'aise na budget, bapila bato, mais na kovivre lokola bato kaka babola mbongo ya moke, bana ebele, ke otala bango kovivre calme. Kitoko. Kote mbongo baza te, mais calme na vie. Koma bana tata oyo baza tres, bakola na manka te, baza mpe na vie ya malonga te, bamela mpe baphosphantine te, mais tala bana bakola na esengo. Mais kolika ya bibamba, bakupe toboka banini, me basisi badiplôme, azwi mpe mosala. Bino botindi bana bapoto na bawapi na bawapi, kende otala bana yango lelo babebabeba. Otala mwana tika na français lokola moto ebuja, nayebi te amonaka nde nani na poto, nayebi te sakutana naye na gare ya metro, mwana bouge motu sa kota ndako ya nganga, mwana akomaka bafrançais moko ya mbangu mbangu sa mosala kaka yakadada, tu vois, putain, kolaba sa mama ye. Ata tolingaka français, mais oyo ebebi susu français ebongisa ye, mais ebebisi ye, oyebi ebele. Ebele batikela bango français mingi te, faut balakisa bango français ata ndambo. Soki eza français mingi, babuja natalaka bango sa mosala, français ebele, bapite de merde, azoloba nde masolo kwa rappel otami mutu nini oyo babouge boye. Eh, tu vois peut-être qu'on tu vois mama akutani na nani na metro poto tolula kapasi naloba. Namona makambo. Oh! Makambo ti nayokanga mona fenga aza auti toki eza nini kokamwa bango moni bitala. Yeba oza nani, oke wapi, ozoluka nini, outi kote nini, bandano nauti wapi, po comprendre mpasi okokomela. Mingi bakoma lokola babuja koumela na poto ebebisi yo, ou yo nde obebisi poto, be poto ebebisi yo. Bitindatinda oyo. Bitindatinda oyo. Bamisusu bakende awanga na famille. C'est ça. Akoya epa na bango awa, akoma kofuta na baflat, bandeko ne mpe bakoma kobenga bango bademi sœur, ça c'est demi frère. Tozaka boye te, okomi na kombo ka demi frère, demi sœur. Mama nanga poto na bango polele, ata kokaba te lwano lese natalaka bango. Baboseke tolala na basalon. Mama. Tokabola bamakolo. Yamoni mokili oyo, conseil napesa, soki ozelaka mpo na bato, Okosambwa. Mpo na bano bien. Okosambwa. Mokili akolaka yo ape na makoki yango, mais atalika ndenge oki Kapashi lipe ezopusana, ye moko motema ebe ebebi. Ebele. Likambo alingaka abongisa, achange. Aa, soki nasali akobonga, mais soki oso obonga, opesa moninga piste abonga, boboyaka nini? Koma bawara banani bazalaka nango, biso te. Wara kozala na butiki, soki moninga ye apesi ye bando teka, pesaka nga banini, bénéfice. Yo tikalaka pa yo pesala yo boutique. Congolais te, congolais partout na monde entier, po asala faveur na moninga, intérêt eza na kati. Soki oza mwasi, ata mono na alliance, tobima. Soki obimi na ye nde ozwi piste, soki te boye te. Mama, ndenge oza boye malamu, ozosala Kapage wana, bato bakondima na monoko, mais mpo bafungola maboko. Tika. Naloba na yo parce que eh, tala lingi aloba boye bango wana. Omemi ngambo. Nayebaka te, bakendaka mpe na mbongo yango na lola te. Te, bakendaka nango te. Tala bamillionnaire lokola bino, basuka wapi? Kadafi aleka bino na mbongo, akufa na babala kwa moyibi, ayibi mapa na coin quartier. C'est ça. Mwana liwa Kadafi te. Moyen. Akufa lokwa moyibi moko. Ya kosambwa. Ya kobenda lokwa kuluna. C'est ça. Kutu bakuluna mingi bakufa bia koleka Kadafi. Moyen. Tala liwa Kadafi, tala liwa ya Saddam Hussein. Ebele. Bapandezo lokwa moyibi oyo babomaka bana sera Mobutu na tipika soki na Moyen. Po mona vie atya bamilio wa wapi, mais bino tika ata biso bafamille na bino moko propre. C'est ça. Kaka yo moko kombo millionnaire, mais tala leki alandi ye na nsima. Okabwa. Obike bacongolais bamitema ya makasi. Congolais, tala. Babongisa famille te, rare. Nalobaka likambo bato batianga te, et puis ata ndele bakopianga raison, ata nalola namonaka matière oyo basalela congolais, on dirait matière oyo etikelaka ntango basalaka sa Satan. Yango basalela bango. Oui, ebimisa congolais toa na même matière. Ya bonga bandeko linzanza. Tala bandeko to bato bazwa. Okoregrete. Oyo na mindele, soki abongi ata na sport, ke ota bandeko ne omona ke vine ereflete ke. Bandeko ne we. Signe ya kobongeza nini? Ndako. Signe ya kobongeza nini? Mutuka. Signe ya kobongeza nini? Boye. Signe ya kobongeza mwa voyage. Mais bango soki kaka millionnaire, talo atikele mabele na nsima, so okutanga oleki ne propre, kasi leki na ye ti akomisa lokola boyi, atikelaka na bambongo, fo atambwisa, kende osomba mabaya. Makasi. Fo alanda pusu nsima, adirijake eza lokola chantier, kota boye, kokende kuna te, kita na coin. Ah, tokomi sikoyo na niveau ya baya te, toza koya kala te, tokokoma, tosomi kaka na baprix nyonso tu bongo bongo bongo. Bitinda so botuni yaya mokonzi te. Kasi. Yaya patron nayebi bango. Bacongolais, ozotala vie, omona même na bana na ye, soki baleki ne propre, baye ebalana te, ezobalana te, bana bakomi kotiola sikoyo baleki ne moko propre, komanipuler bango, kofinga bango na français. Tu es mendiant. Tu viens souvent ici. Est-ce que tu es vraiment le frère de papa? Akoy mayele, nasa motema bololo. Ngai eloko Tu vas ekotanga te. dormir ici. Eh, tu vas dormir Tu ici. vas ici manger. Pourquoi tu viens souvent ici? Tu travailles pas. Eh. Wana ekomi ka ayebi eh. So atikali mo kaka yo obanga ngai te. Azobe na lingala. Ngai aza leki ya papa na yo. Ovema tala. Mboka oyo mama. Toflataka kindeko lokola kobamba mapine ya chambre en tout cas. Yo mpe libanda. Ndeko na ngai aza millionnaire bolole oyo. Tala bakongole ba bazoba moko. Na likama ndeke na olangwalangwa nango na ba. Soki otala ba leka millionnaire. Eh, kombo. Yaya millionnaire. Eh. Yeyo. Sikikiki. Abawumela. Kuna pe. Tala bozomela peme lokola bato badindi na ebale. Moni bolongwa na bacomplexe boya kote biso toza. Vrai, baya ko Biso baya. ba challenger. Biso Nga toza moko kolonga. milliardaire. Tozokende, Okofanda tokende. nango. Ozala nango, ozala nango te, Oh, m'en fous. ya yo. Ya yo wana eza ya yo. Naluka nde ya nga. Ngakolonga tokende toza. Eh. Sekanga me na dépendre na yo te. Makasi. Makambo biso toza. Oui. Biso toza bikindoko bifotofete te. Ebo bavandisa na réception. Eh. Bavandisa bato. Nayebi. Eh. Babengaka bato na Okobeta tongo. ata 2 heures. Boni babengaka bandeko na bango lokola baboni. Mwa feti. Feti yango mwana ka ya 6 ans. Eh. Nani oya 20 mpenza. Eh. Surtout soki oza mwasi soki okomi. Eh. Mwasi ya ndeko na ye wana. Eh. Soki Mwasi ya ayali. patron. Mwasi ya baboyi. Bitinda. Eh. Sala boye, kumba, zikisa, kalinga, sala kuna, sala boye, sala boye. Eh, oma pena bato bao vivre na mawa. Eh, na suka na chasse. Eh, comme na poko ya sachet. Oya, place ya lokumu babengani bango. Eh, bakofa Oyo na balambaki. nsima, eh. Bokende na nsima. Baza eloko te. Bato oyo sikoyo bato baloue mpo bakabola biloko. Eh. Ndre bango nde balambaki. C'est Wana sikoyo ça. bacamarade na bango baleki na bango sikoyo batandi bango place ya lokumu. Po fete eza ya bato ya bien. Eh. Sikoyo bino bango boza bandeko propre, Babenga babombi bino na 6 heures. nsima. Eh. Sikoyo bino bato bolambaki boza kotaka fete na fenêtre. Eh, tala nani pa ye. Tala ye pa ye. Eh, bolole. Mboko oyo mama e. Tala. Omoni mboko oyo azalaka papa eh. Bakosimbiso bana. Ah! Bana voma. Okomema mosusu akoki pongi nde okomi mbetu na ye. Anga Doudou, apportez-moi. Mami bela fete eza nanu mama e. Lokola alinga nimba okomi na ye. Alela mpe ngmaa te bayoka. Orate nyonso. Okofuye saki na yo. Komika. Aotika na mwana wa. Oyo ye moko aleli, ah, zala kuna azotilika mwana moko mwana Shaol. Oyo moningani. Mwana millionnaire natika ye. Yo. Toke natika lala. Eh, bakomi na mbeto azolala te. Okoyeba. Kozala zoba tika bino. Bino balingi vi oyo. Boye mokili te, boye ndeki moumbu. Makasi. Boye baumbu. Namona ngo Biso ba mpenza. challenger. Yo, omemisanga mwana kotindike kuna yo. Osomona mwana azoboya kolela fiotole liso na lipeka. Osundaki fete yango. Nasundaki fete. Eh. Ay, nabimi na kei. Eh. Nakende ata makolo. Moi te. Boni kosaka na bato boye. Makasi. Kongola alingi makambo ya boye nde abetelaka te. Ba prestige ya libanda me na kati azonyokwama. Ba famille. Ba millionnaire na ba aventurier. Baninga kutu ba étranger baye basasi ba compagnie baide ba congolais. C'est ça. Eh, ndia kutu ofingaka bango me bafungolaka ata misala. Bazosunga. Ata bazonyokola ba congolais me Mais bazosunga. bazosala. Oui. Yoka congolais na TV quelque moke na millionnaire. Compagnie moko afungola ata na Congo Eza rien. te. Oyibi awa okobomisa na po na poto. Okufa etikali. Mpe soki akufi etikali. Yo moko boma mbongo na poto olingi okende bapimeli yo visa. Bapimeli. Nazoyebisa yo makambo amonaka. Eh, moi te. Tika ata biso baoyo oyo. C'est ça. Biso bawayawaya. Eh, Bambrouillé. naseki makasi mpo niveau namona yango na bafamille. Mama, témoin ye yokile. Ebongo nga moko so mpo oza mopaya motema mawa okoma oloba, ah, Eh. tanti nani oyo aza wapi o? Koma Oh, mutu bana mosusu na ye. aye oyo aza kamai na yo okeli ndeko no mawa. Mawa, eh. Eh, nani namoni Naokela banda kala, bango mawa, eh. Eh, banda yaki. Ah, bango nayemba bango bazali. Baza na bango te kokipe bango. Era sikoyo nde sikoyo ewumela mpe, eh, awa, ndeni oyaki kala, Eh. mpo moninga aconsidere Yeah, ndeko, eh, ye sikoyo eh, akopesa soni, mbote. eh. Mais oyaki azoleka likolo lokola amoni yo te. Congo, Berere eza na RDC. Ndeko ya millionnaire masengi mopaya Oh. transport. Oh, Yaka oh, pashe eh, ya vo kende kotika nga avokende, boye eh. te. Nde niko, oyaki kala, comme si fona betelo tour, eh. Eh, Na okemba asola fort. mbongo avant Mais ndeko aya. baye pas millionnaire. C'est ça. Ndeko oyo akuta ye pas millionnaire, nde Eh. okima wabimisi 10 $ apesi ye. Ndeko na moko propre boye. Po apesa 20 $ fo osala kiboyi. Eh, Ozomona moyen. makambo tomonaka. Okozala na tano makambo mosusu osala peki soki okende te 2 jours. Tosuka basani etikalaki na fete oyo oliaki ata malonga te. Makokoto na makokoto nde otonisaki na nzungu. Saki. Naoloba na yo bazali. Bamonisaka bato boye. Obongi bongisa famille. Mokolo kokweya bango moto balamusa yo. Nsima kende na cimetière natalaka patron babola eyebanaka te. Okende bafamille otali bato mosusu babonga te me batondisa baninga na bamboka bapaya. Yo bonga oza na mbongo soki opimeli bango ata kopesa tindika bango bakende oluka vi na poto bakende ata babungo na misu. Okitisa charge. Okitisa charge. Rien. Bayelaki mulongo sikoyo apesaka bango wana bato baye kotali batondi atyolaka bango mazopesa. C'est ça. Balingi kaka ngai kaka ngai oyo kutu tala komi na bana 5 moyen. Nayebi te kaka ngai kaka ngai. Ah pesa mpe mosala rien. Okomi moto apoto aye akomi abosani bacamarade oyo avenini oyebisi biloko basala bango te baaventurier baninga bakola na ye bamonaki kutu ye ya ye akomisi bango baboyi. Omona baya na quartier ntango azotambola liboso bango na nsima lokola bagarde école baketika moto abunda kati akosa kotuna bango oyo afe nini kota abetaka ba kasi oyo bondo kota ebetaka ba obosani bi otyaka mokomosu ya corna moto akisasi akangaka bapasi na motu lokola archive kolobi abosani match oyebi otyaka te ya chimite wangongo na kosi te otyaka bio kutu oyo ngo ozwa pota na lokolo wana anayebi su te kozanga o ridicule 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 oh, tala nzambe apambola. Amen. Oyo boyoki. Vraiment. En tout cas tolia pete base. Naseki makasi pasta basalutation po te bambote ebele napesi kaka na bato balingaka biso. Ye moko président Joël Simba kolo Parc des Princes nzambe apambola yo esika ezwami yo na Chikapa merci. Napesi mbote na Eric Manzaka Nzeta Malili base sans oublier yanga ndeko Pati Luka ye moko mpe le grand Duleman oyo mikolo aza na Kisasa seimo officiel azoleka oyo aza na nzembo na ye moko atiaki azoleka makasi vraiment amoni kapashi ye alobaki yo toyebi kaka etalaka kote na yo base yo kutu pana kutu bavise eloko te eloko te yo pena bavise eloko te toyebi tokobeta tu tobeta mpe tomona mpe quartier na yo tozali awa tolobi mpe toza awa seimo wumela na titre na nzembo no ebebaka donc okota na YouTube alandi wa mobimba vraiment bambote na nga napesi na bato tu balingaka biso vraiment Kapash. Nzambe apambola opela papa orapele nga bafete ya famille. Nayebisi yo. Namona tala na leli namona. Mokili eza molai. Naboya eloko wana. Kande olobi. Ntina koli boye. Yango moni koboya malamu na ya te. Nzambe azomema nango. Aoteya yo okoma mayele makasi. Vraiment ebele. Ebele mpe tobanga bango na famille tokanisa bakenda mosika tomona bango sikoyo oloyo na se. Kaka yeyo. Moyen. Moni vie. C'est ça. Nakasi kotanga na ekole ya cher nde kozwa na vie. Lokuta. Lokuta. Vanité ya makasi. Mayele ya vie nzambe nde apiaka. Apesaka. Okoleka na université te na classe te. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa Service Traiteur, chef Katika Pesa na États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Abonnez-vous mpona kozala l'actualité théâtre koloba te musique na parlons pas oyoki nzala kobangabanga te na États-Unis mobimba esi bavalida oyoki nzala kobangabanga te États-Unis mobimba esi bavalida mpona mariage na yo ndeko kobangabanga te o service traiteur katika pesa ye kopesa masolo motema leosome bapesa ye asololaka bien soko okutani na ye okozala desu te katika pesa ye napesa yo nini ye katika pesa ye motema malamu katika pesa ye Madame Katika Pesa mère boss je dis état te valide yes. Katika Pesa TV aye Katika Pesa TV aye Katika Pesa TV aye Katika Pesa TV aye. Petite sœur chérie ya madame Eliane Nito, la patronne ya service traiteur La Providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis mobimba bavalida yo nani oboya madame Katika Pesa, motema malamu euta ya Nzambe ya yoka sudi eta valida Fumukoi. Katika Pesa TV. Aye.